Ya kosakana te. Wera aza nanu, aza na makila na mai ezotambola na nzoto. Wera aza nanu makasi, ebazaka mpe makasi meme bitumba. Ah. Eh. Yo te nkoyi aza meme makasi ya bitumba do bato. Abeta dia nani? Abetaka bato te ye. Tolingana, tosalisana. Ana makasi akobeta yo, mais azoloba kutu tolingana na biso plutôt azopesa yo conseil mwa beta yo. Tolingana na malembe et puis tosalisana na malembe mpo kolia nkuba. Ah, ezalaka nde bongo. De la forêt. Ah, na de la forêt, donc tolingana na malembe, tosalisana na malembe. Soko oboyi olia nkuba. Soko oboyi nkuba. Oh. Ah. Tolingana, tosalisana, bikesa, tolingana. Poza dom na Lille. Joksexa, tolingana. Poza dom na Lille. Quartier Latin, tolingana. Presa dome na Lille, tolingana. Donc tolingana. Omoni? Odile Manzaka, invité to eza banani? To compter na banani to bazala ba invité ya Adidas Arena? Pasta déjà ye wana aza wana. Pasta eza annonce oyo nga na osenga. Donc oyo nga mona tala ye na liso ya suka. Na préféré na pasta banda na biso première partie. Donc mama na invité oyo nga nazo compter na poleste eza na pasta. Bato ba comprendre sikoyo ke toza na différence te na ba pasteur na biso moko ba oyo. Po pasta nde avant tobanda boye abeti mwa eloko ya moke, arythme mwa tension bongo te. Pasta ndenge aza boye, aza mpena mobimba. Donc ndenge aza wa ti tosolola awa, omona pasta azomata. Donc pasta aza likolo makasi parce que tozo intercéder, toza na kati intercession ya Wenge Musique ya Maison Mère le 18 octobre. Donc yo moni de plein. Ah papa, na abeti te. Nga na abeti te, omoni plan wapi? Mais nga naza na miroir prophétique. Ah. Eh, mais papa Wera, papa na Ferre Gola na mwana kutu akomi kosala makambo oyo papa alakisaka bango. Ferre plein, Héritier plein, Fabregas plein, petit Robino Mundibu, mwana na ye lisusu akozobeta plein. Oyo Robino obengeka petit po wana obengaka musicien petit na TV te, aza quand même patron na orchestre na ye, bango tu ba. Bien-aimé dans le Seigneur, Shalom. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash, représentant légal ya orphelinat Jésus est mon papa. Jésus est mon papa à Kinshasa, déjà bosungaka boyebi. Toza na quartier Kauka, tokangami na université Kimbangiste, c'est Prince Bongolo. Ça fait déjà une année. Toza susu na orphelinat Jésus est mon papa na Goma. Kolo apesaki lisusu initiative tobanda na Goma. Ça fait déjà une année toza na orphelinat Jésus est mon papa na Goma. Toza plus ou moins na 58 enfants ndenge bozomona na bilili. E bazobenga biso lisusu babakisa bana, tozoyeba te. Toza juste na ndako ya 5 chambre, tozoyeba te bakovanda wapi, bakolala ndenge nini. Tala bana kutu bazovanda na mabele. Il y a vraiment beaucoup de difficultés na Goma, précisément na est bisika bitumba ezali. Par rapport ya situation ya mboka, par rapport ya certaines réalités ozopase na mboka, nde nazosenga bandeko nyonso, bavrai patriote nyonso, tosunga bana oyo bazokufela baparent na moment ya guerre. Eza nga ndeko na yo, pasteur Israel Nage. Naza juste simple individu oyo Nzambe apesi mosala ya kobokola bana. E soki ngai un simple individu nazwi capacité ya kosunga bana oyo, combien plus fort l'État? Nde nasengi na bato nyonso ya motema malamu, bato nyonso balingi basunga baorphelin ya Jésus ya mon papa Goma, bacontacte biso na numero bozomona. Numéro na biso eza plus 243 89 72 32 229. Tozozela lisungi ya bato nyonso mpona bana oyo baza na Goma, précisément mpe baoyo baza na Kinshasa. Je suis un vrai patriote, tu es un vrai patriote. Tosalela mboka na biso ata mpona kosunga mpe kobokola baorphelin. Na nkombo na Yesu napesi bino mbote mpe ciao, merci. Jésus est bazolakaza nini ata balaka te rien, basala mpona amour propre, lokola neti tombe du ciel. Tombé du ciel wana kutu donc c'est-à-dire alalaka na maison mère, alamuka na maison mère États-Unis. Ah, danger. Alex Ntima ye aza na États-Unis. Mpona présente oyo te, Bruno Lubika. Ah, bongo propre. Nayokaka kombo wana. Bongo propre. Donc, tobiki, tobiki lelo.